Lielielielieli asisi ale amati na mbetu asali monaka rapide rapide makambo nyonso tu mbangu mbangu ko aza kuta ata na temps ya kocaresse mama te, aza ata na temps ya kosimba mama na nzoto te, ke oyo bando osimba mama soit ata na mabele to nini te. Ye ayaka kamba moko oyo nga nabenga yango bakusoso, eh? Bakusoso totalaka basoso, basoso wana, soso aza nde na ntina babiloko wana nyonso tu te, ayaka kaka matimba moko akiti. Eza mibali mosusu baza bongo, ye isifi kaka kota abimisa, mayebaka te ke mama mpe azalaka na droit ya obimisa, mama mpe aza na droit ya obimisa. Ntango yo obimisi, il faut luka mpe mama mpe abimisa ti. Yo papa okoti na mpenza, mosusu mpe azalaka na libele ne mutu na ye moni aza moke. Sikoyo bato ya mitu ya mike wana, papa, okozala na mwa difficulté kofiba yango, mais okofiba kaka mpo opesa mwasi no sentiment, opesa mwasi no posa. Fibi yango, soit osimbi yango, mama ozala na posa, azala na appétit. Sikoyo soki yo okokaka no kosala biloko nyonso tu wana te, yo oyebi kaka nauti mosala na ye, nakoti, nalongwe bilamba, na mati na kiti ngo bien, il faut atala bafilm, bafilm oyo ya baporno ya bamindele wana batindelaka biso wana. Omona, faut atala yango nde ali. Soki atali yango, omona eloko etelemi, akemba mwana nzoto ya mama. Hey! Papa, yo oza no moto ya baimage, he papa, papa te. Salaki mama ase retrouve. Ntango obalaki ye, obalaki ye te na ndako mpo komisa lokola soso. Obalaki ye bongo te, papa. Obimisaki mbongo, sala mpe mosala. Mbongo no wana obimisaki, kaka osali kusoso na obimi, alotiki mama na posa. Sikoyo ntango otiki mama na posa, mpo mama akei kocontinue wapi? Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka badémunis. Nana Efie esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Alors nayebisi bino ke bandeko na nga, bos'abonner na planète Nana Efie. Vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bos'abonner. So bomoni kaka Tolia Pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga, bokota, bos'abonner, bolanda ndenge tozodéveloppe Tolia Pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe, courage yo mpe base. Vraiment nalingi bino trop, vraiment merci. Planète fille kitoko makasi. Ouais, Ambassi Bourgeois, Moto Swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et filles, Nana et filles, tous s'abonner massivement. Donc, la bonne bino, je vous demande, nakomekitisa nyonso, biso tout s'abonner pour des vraies informations, pour nous la qualité, pour nous actualité, planète Nana et filles TV. Hein, s'abonner, ça le bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te. Osepela. Asungaka ata bana babola. Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka badémunis. Nana Oui, balobi na kati ya planète Nana Efi nde bilengi ezali. Donc bisika bilengi efandaka, bisika bilengi elalaka na kati ya planète Nana Efi. Donc to continuer toujours na kos'abonner, to continuer toujours na kolinga koyoka lisolo kitoko na kati ya planète Nana Efi. Mama Nana Efi, mama, mama ya bana, mama ya bolingo, talaka yo mama, talaka yo bango te, yo nde. Bon, lelo Neli Bilengi amemeli bino lisolo. Lisolo wana eza kaka mpona bapapa, mpona bapapa, bapapa oyo bakokaka kosisa baposa ya bamama na kosisa posa bamama te. Toza basi, basi, bon, eza basi na basi balingaka selon ndenge ya badimension ya babolingo na bango, eh. Mais mingimingi mwasi oyo vraiment alingaka vraiment ke non, papa mpenza asepelisa ye, donc alingaka kóma na bisika moko boye. Mais eza na bapapa mosusu balingaka kokomisa bamama na babisika wana te. Et donc eh, bapapa oyo balemba, bapapa oyo bazalaka ah, non, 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 nazala kolemba noti mosala na ye nalembi. Non papa, mama ntango asengi to mama ntango bovandaka na ye, bozalaka na ye, il faut oyeba ndenge osepelisaka ye, faut koyeba ndenge osepelisaka ye. Papa aza papa, bapapa mosusu bazali akokaka na ye kosala mama, kosepelisa mama te. Akoyaka bwa abuti mosala ye, asokoli etu, alielielielielieli, asisi, amati na mbetu, asali monaka rapide rapide, makambo nyonso tu mbangu mbangu ko. Aza kuta ta na temps ya kocaresser mama te, aza ta na temps ya kosimba mama na nzoto te, ke oyo bando osimba mama soit ata na mabele to nini te. Ya yaka kamba moko baoyo nga nabenga yango bakusoso, eh? Bakusoso, totalaka basoso, basoso wana, soso aza nde na ntina babiloko wana nyonso tu te, ayaka kaka matimba moko akiti. Eza mibali mosusu baza bongo, ye isifi kaka kota abimisa, mayebaka te ke mama mpe azalaka na droit ya obimisa, mama mpe aza na droit ya obimisa. Ntango yo obimisi, il faut luka mpe mama mpe abimisa ti. Yo papa okoti na oka kosali kusoso na obimi, alotiki mama na posa. Sikoyo ntango otiki mama na posa, mpo mama akei kocontinuer wapi? Papa mosusu akokaka ne mpe kosimba, kocaresser mama te. Kocaresser eza kaka te qu'il faut bobanda banda kosimba ke oyo lokola soda te. Malembe papa, eh, papa, maboko wana, maboko na yo wana ezaka courant na nzoto ya mama. Monoko na yo ezaka courant na nzoto ya mama. Mosusu okomona mpe bosali na bino caresse makasi te, mais boliani na bino kaka bambanga na bino. Oyebi kaka, boexcuser nga, pardon, bapapa mosusu bakoka kolia bamama mbanga te. Azolia mwasi mbanga, azobimisa kaka lelemo. Ebongo oyo, ebongo oyo mosala nango nini, Ntango ozo kolia mwasi na yo mbanga, il faut oyeba oyo nyonso eza na droit ya kofibama. Eza kaka lilemo te, lilemo kaka te. Obimisi lilemo kaka ya nyoka, otikeli ye, akokata yango mpe ti, akokata yango ti na kanda wana mpe na kati, na kati oyo mpe ya lilemo, mpo wana osala nge eloo te, osala nge eloo te. Papa, yeba kocaresser mwasi na yo. Oyo mwasi mosusu sentiment ezala lisusu te, mpo papa asalaki eloo te, vomi kutu amitandami ne kaka papa ayaka kota bima na yo, esukaka yango wana, mpo ayebi amonaka ki ah, oyo nosala nini, oyo faible, oyo nokende wapi. Donc mama azwa daya point faible na yo, nayebi kaka so oyo ye okokotaka, obimi na bakusoso na wana, okoti, obimi. Okeyebi te eloko oyo epesaka mwasi posa makasi ezalaka na caresse. Papa, eza caresse. Banda na kofiba mwasi no mbebo na ye wana, kotisango mpe na kati ya monoko na yo mpenza, lia lokola ozolia bazoka, Bamitu bamabele na biso, obi toza basorte na basorte ya bamabele, eh? Hein? Donc moto mosusu akoza azala libele na ye mutu etelema mpenza, mosusu mpe azala na libele ne mutu na ye moni aza moke. Sikoyo bato ya mitu ya mike wana, papa, okozala na mwa difficulté kofiba yango, mais okofiba kaka mpo opesa mwasi no sentiment, opesa mwasi no posa. Fibi yango, soit osimbi yango, mama ozala na posa, azala na appétit. Sikoyo so oyo okokaka no kosala biloko nyonso tu wana te, yo oyebi kaka ke nauti mosala na ye, nakoti, nalongwe bilamba, na mati na kiti. Bongo te papa, bongo te papa. Papa, bongisa. Papa oyo ayokaka, alandaka na Planète Nana Efi, oyo aza toujours na kos'abonner na kati ya Planète Nana Efi, papa, yoka. Lelo nayeki kaka mpo na bino bapapa, nayeki kaka mpo na bino, mpo nalembi baappel epa bamama. Bamama baodéclarer, bamama baolela. Mama mosusu abala na ye, aolela ko nasala nini, nabima libanda? Mise te, kobima libanda te. Lakisa papa. Papa mosusu ayebaka te. Eh, nayebaka te, misusu balinga balinga na ba retard eh. Eh, mobali mosusu alinga na retard, ayebi bolingo te. Alinga na retard. Bamosusu omona mpo asala bolingo bien, il faut atala bafilme, bafilme oyo ya, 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 ya baporno ya bamindele wana batindelaka biso wana. Omona faut atala yango nde ali, soki atali yango omona eloko etelemi, akemba mwana nzoto ya mama. Hey! Papa, yo oza no moto ya baimage eh papa, papa te. Salaki mama a se retrouver. Ntango obalaki ye, obalaki ye te na ndako mpo komisa lokola soso. Obalaki ye bongo te papa. Obimisaki mbongo, sala mpe mosala mbongo no wana obimisaki. Sala mpe mosala ya mbongo na yo wana. Lakisa mpe ke odépensaki. Eh papa, lakisa mpenza ke obimisaki mpenza mosolo. Otangaki mpe bapapier wana minene wana, bamakasa vert wana obimisaki mpona mwasi wana. Osali mosala na yo neti esengeli. Kolemba te papa na ngai, kolemba te. Mosala oyo obimisela ye mbongo oyo obalaki mwasi wana ezalaki yango wana. Olemba kasi pwani? Olemba pwa nini papa? Sikoyo ntango yo olemba, mpo sikoyo ya sani eza bafi ebele eh? Babengaka nga, me nga toujours na continent, toujours na kotya bango te mpo na se bisa bango te. Mama, respecte libala na yo, respecte libala na yo. Kotama papa na kati ya planète na nefi, ayoka bilengi, ayoka neli bilengi, azwa bilengi ya kochange. Bamama baolela, bamama bazolela, bapapa, bamama baolela. Sikoyo basentiment wana, bamama bakoma okanisa mabe. Amona kaka ya mobali na ngai seka abimaka na ye libanda, mobali na ngai azalaka na basi libanda, mpo mpa na ngai ya kaka matia kiti, mpa na ngai ya kaka basentiment moko ya mikuse. Oke, bamama na ndako bazala mpe na besoin basentiment ebele. Mosusu akozala na mposa bia lelo nde na bo papa nde aza boye, il faut papa komisa nga ata na troisième riz. Papa faut komisa nga na troisième riz, mais papa yo kosukisa eka na première. Ah papa, sikoyo deuxième année etikali, nani akesukisa ye? Mosusu mama mosusu akani abi te, lelo funa okóma ata na ah, lelo namata eh, nakokitisa papa ata na quatrième riz, mais papa ozoyela mama na deuxième riz. Ah papa, ata babi fatigue ya mosala kuna ekipaka fatigue ya mosala te, kuna ekipaka fatigue te. Okoza osali mosala na obanda ntongo ti butu, ntango oya normal, salaka normal comme ça. Mama ata alobi ti na septième, mema ye, mema ye. Bino boye mpo mosusu bayeba te, mpo komisa mama na septième riz te, mpo olembisa ye, obuka ye mapeka. Il faut bande nao na bacaresse nde okobuka ye mpenza wana mpe place. Ata kanaki yo alobi lelo mpenza nde eza boye, fo ai soki nde azoya boye, nakokóma mpe lelo ata na huitième, lelo tokóma na neuvième. Mais ntango yo oyeli ye, obandi na bacaresse, papa, mama akóma esu te, asuka omona ye moko akomolela susu. Ah, nalembi na ngai, nalembi na ngai, tika na ngai, nalembi na ngai. Ye moko akomolela, o oleli lisusu, oboyi lisusu wana. D'ailleurs so obukaki ye na caresse, ocaresse na ndenge moko ezalaka te. Donc obuki ye, moyen asala susu effort ya kokóma na ba huitième, ba septième, ba quatre, ba sixième, ba cinquième eza te. Asuki na mosusu na deuxième riz, akiti na ye. Papa, tosepelisa bamama, bosepelisa bamama. Papa na ngai, ata mama aboti, ata boteli oyo bana mibale, misato, ata boti 4, kuna ekipaka kobota te. Le contraire kutu, ta mosusu soki mwasi aboti, basentiment mpe epusanaka, Soki mwasi aboti, sentiment epusanaka. Omona ata mosusu abanda kokoka kosala makambo mosusu te, mais ntango aboti akoma okoka. Eza basi mosusu omona banda bobalane eh, mosusu osalaki ka position moko moko, mais jour mosusu omona ntango soki aboti achange déjà, komoka te mosusu. Po namona mingi so mwasi aboti nde aversaka, nayebi te vraiment, mais namona bongo. Mwasi aboti, ale posa wana epusani, mpo matrice epusanaka ti matrice epusani, sentiment mpe mati, ekóma sikoyo ntango okomi kokotisa, bozosala, bozosalaka, omona mama akomi na koverser. Mosusu mpe koverser mama, papa asantaka yango, asentir ke non, mwasi na nga averser. Yango lelo nayelaki bino kaka masolo bapapa na ngai, tomeka mpe koyoka mwa lisolo kitoko oyo aneli bilengi na kati ya Planète Nana Efi. Donc tos'abonner toujours, tos'abonner toujours na kati ya bilengi ya Planète Nana Efi. Donc nalingi bino tu ba tu nyonso tu oyo basabonaka mpo na Neli Bilengi, bao balingaka kolanda Neli Bilengi ya bino moko yeyo. Nayebi ke ebele boza banuméro na ngai, mpe baoyo nano bazwi numéro na ngai te, numéro na ngai yango wana aza 081 85 54 560. Nabandeli lisusu: 081 85 54 560. Numéro na ngai yango wana. Oyo amoni ke aza mwa faible, papa amoni ke aza mwa faible, abengi, atuni, naza wana toujours mpona korépondre ye, naza toujours mpona koyanola bino nyonso tu. Nalingi bino mingi, bino nyonso, je vous aime beaucoup, bye. Ika Nana Efie, motema malamu e, bos'abonner trop na, bos'abonner trop e na Planète Nana Efi. Bos'abonner trop e.